Eza na place balobi ke nde kolobela awa awa te awa te awa te. Mokolo ya mardi Jean-Marie nayebisaki ko tokende wapi? Na cour constitutionnelle mpo na kotuna bango à quand mon procès avec l'autorité morale. Tuna bango à quand mon procès avec l'autorité morale. À quand sikoyo nakolobela ngo te mpo nakende na wenze bamama ya wenze bamama ya wenze eza base na nga base na nga yango FCC akangi nyonso kaka mpo bomona bato mabe lelo bango bakoya bafongo ya bakoko na bino mboka eza bato nyonso sikonikama na bango esi pourtant que na prophétisaki yango ke liboso tozongemaka na bango esi osila. Oza na retard, je t'informe. Mpe nazongisi biloko ya moto moko abangisi ndenge na yoki moko azotunaki we siko makambo eza ndenge nini. Trump nde azali kosala makambo na Congo ya FCC. Ils fuiront ces pays d'ici là. Parfois bakanisi que soki balobi renaissance nalembi, soki balobi bavideo ebimi eloko, c'est une distraction. Nous avons un combat loyal. Nini? Kabila doit partir. Congo démocratique eza lokola David devant Goliath. Bango nyonso mitu na mesa bazoto nani akobunda na Goliath, nani akobunda na Goliath. Le petit David aya alobi que ne te décourage pas, ton serviteur ira. Bien-aimé dans le Seigneur, même place bozali, moto moko amitungisa te, votre serviteur est là, azokweyisa nyonso ndenge nayebisaki bino. Contre manœuvre nyonso ya FCC, ils fuiront ces pays d'ici là. Parfois bakanisi que soki balobi renaissance nalembi, soki balobi bavideo ebimi eloko, c'est une distraction. Nous avons un combat loyal. Nini? Kabila doit partir. Kabila doit partir. Nakosenga mutu nyonso place ozali, so fort, puisque moi je suis fort. Toyebaki nyonso ekoya, manœuvre nyonso bakosala na famille na yo, ça tombera. Mpe tozoprier mpe mpo na délivrance ya Congo démocratique. Ah, wana bolobelanga mena bien. Mutu moko akosa yo te, comme si likambo ya Congo bakolobela yango na église te. Sikoyo soki balobela yango na église te, fo balobela yango wapi? Eza na place balobi ke nde kolobela awa awa te awa te awa te. L'heure l'homme de Dieu Élie Zamba yebisa kende epai ya Akab, yebisa ye ne tue pas un voleur, un voleur et un assassin, un voleur et un assassin. Mokolo ya mardi Jean-Marie nayebisaki tokende wapi? Na cour constitutionnelle mpo na kotuna bango à quand mon procès avec l'autorité morale. À quand? Sikoyo nakolobela yango te, fo nakende na wenze. Bamama ya wenze, Bamama ya wenze eza base na nga, base na nga yango oyo. Sikoyo mama ya wenze bien aimé, motu moko akosa bino te. Soki mboka eza malamu te, yo mpe okozala malamu te. Awa ekangami wapi mbongo? Ozomona ndenge bato bazosouffrir te. Sikoyo tokolobela yango te mpo na nini? FCC akangi nyonso kaka mpo bomona bato mabe. Lelo bango bakoya bafongola ya bakoko na bino ya banini. Mboka eza bato nyonso, mboka eza bato nyonso. Basali yango me elukili bango ba problème grave. Sikoyo likambo na bango esili. Et pourtant que na prophétisaki yango ke liboso tozokemaka na bango ezosila. Na bango ezosila. Puis je vous dis que esili. Soki oza na retard, je t'informe. Pe nazobisa bino ke motu moko abangisa bino te. Ndenge nayoki moko azotuna ke o Trump alongwe, sikoyo makambo eza ndenge nini? Nga nayebisi ke qu'est-ce que Trump a à voir na biso? Ah, Trump nde azali kosala makambo na Congo. Oh, politique ya ba américain ezalaka président te. Ezalaka président te. Kowen azalaka Trump. Mais awa alobaka wana ezalaka Trump. Politique ya ba américain esalama ya Afrique, esalama ya Europe. Tout président soko ye ozolanda yango. Bino bokanisi ke na Afrique ezalaki na likambo Trump azalaki kosala, ba sénateur bayebi te. C'est quoi ça cette histoire? Ba okima. Bazwi chance moke mpo ba comprendre, baye kosalela réunion na bango na soki Safari Beach. Balobi attention, tozwa makambo ya tata wana na négligence te. Okomona lokola je tokeba Congo mpe tokangami. Moko abenga ye avant-hier, alobi oza diabolique. Nalobi naza diabolique te, yo moko diabolique. Yo moko diabolique. Bino bozomo lokola eloko te, bayoki. Mpo nalobaki ke na au revoir Kinshasa. Baweyo bakotelema wana na bana mitendi, na kosombela bango bakoni butu bapelisi na moi baza wana mpo batala biso ekendeki soki ezoya bazongisa yango kaka na bakongo. Bakoluka ndako na Sonabata, baluki ndako na banzangongo bafandi, tosilani na bango ki député ya Kinshasa esili. Mais de grâce que bayokaki pe ba sikoyo bino bozolobaka o keba na bango te, bango nde fo bakeba na ngai. Ah, bango nde fo bakeba na ngai. Pourquoi bazosala semblant? Mais nalobi kaka awa babangi te, message eleki te, bakeba Kongo. Sikoyo bozolobaka alongwa kuna, nani yango alongwa? Ngai nalongwa, yo nde longwa. Betela Yesu maboko. Yo longwa. Olinga olinga te, évêque aza ko représenter quelque chose. Olinga olinga te. Osaka na nga te moninga. Bien-aimé dans le Seigneur, tout ça, eza na cadre ya délivrance. Koloba te ke hors sujet. Naza na kati ya sujet.